DM5 sitabana nzambe okoyoka makambo malamu DM5 sitabana DM5 ezali DM5 ezali évangéliste Daniel ozana eloko eloko tobi soki Satan alinga meka na DM5 akosala nini akosemuka Zalaki na kondima naza kokote na ba shop kosomba bilamba bana kosomba ba biloko na mso nda sombi na ye na bombi na tiena ndako na yebisi nzambe ekoma kiso na osala prière na zu bilamba nyonso tu na somba ki na telemisi liboso na zo bonde e mso na laleli yango na se na zo bonde na binzambe kondima na ngai ya misala na ngai yango oyo nga naza kozela mwana amen. Na kepa jipi nanga asalanga amoni logote mais nazoto nanga nazo sentir quelque chose qui ne va pas nazo ka bien té amen et akosala ke na ye ko concevoir na ngambo na moni ke nzoto nanga échanger na sombi test ya grossesse na sala et puis singa négatif yango wana bandeko nango boza kolanda vidéo quel que soit problème nyonso ezaka ya kobota te problème ya maladie problème ya makambo nyonso soki nzamba asayebisi yo na kobikisa yo simba patience elikia. Bonjour, bonjour, bonsoir, bon après-midi à vous tous qui êtes connectés sur www.dm5hopevideo.com. Votre émission, votre site de promotion, d'information et formation. Nous signalons que DM5 Home Video est déjà à Kinshasa, au Congo, notre pays. Les travaux sont déjà en marche avec Bébé, la maison Bébé, une maison d'habillement, une maison salon de coiffure, maison café internet Bébé en coalition avec DM5. Les travaux sont déjà en marche. Contactez-nous. Vous avez votre frère, vos familles pour vos mariages, photos professionnelles, émissions live. Contactez DM5 Bébé en direct de Kinshasa déjà pour tous les travaux médiatiques. Que le Seigneur vous bénisse et bénisse le frère Benoît Yambala, ainsi que notre présentateur, notre journaliste, notre papa que nous aimons beaucoup, papa Salomon Mboma. Que Dieu vous bénisse, Salomon Mboma, là-bas, RTNC, Nzambe Apambolayo. Aujourd'hui, nous avions promis que DM5 a Kotambola partout dans le monde, partout dans Mokili, pour la mission dans Nzambe. Lélo, au moment où nous parlons, nous sommes quelque part, toujours dans Mokili, au Nzambe Akela. Mokili Nzambe ezali monene mingi ndeko na ngai papa mama soki otambolite okoyeba te lelo tozali awa na New Bridge na County Kildare New Bridge ils ont se retrouvé na Irlande. Donc nous sommes ici en Irlande avec une famille. Lelo toye na rubrique témoignage preuve à l'appui. Si ton Dieu est mort, et c'est le Dieu de cette maman que nous allons présenter. Et c'est le Dieu de DM5 Home Video. Nzambe na biso asalaka. Sans commentaire, sans beaucoup parler, nous allons balancer ma image. Nous allons live na maman na biso, elle va se présenter à Zanani pe nabokengi nyonso bokoyeba nini o Nzambe asalela ye. Pourquoi ba eko ya via maman na biso et landi biso tina Londres? Pourquoi DM5 a se déplacé de Londres pour Irlande afin que bozwa l'état toli oyo. Merci beaucoup à la réalisation derrière la caméra, Maman Dina Kikala, à la réalisation Papa Vicky Zola de l'Irlande. Que Dieu vous bénisse.
Bonjour maman. Bonjour papa. Vraiment, eza esengo mingi koyamba yo na émission na biso. D'abord, premièrement, ce qu'on se présenter et pas bandeko bazolanda biso, bandeko nyonso bazolanda DM5 Home Video, ba impression na nous pour na émission oyo ezanini. Na pesi nzambe merci pour na mokolo malamu nzambe pesi biso. Na zane sengo mingi koyamba bino pour na kotatola monena nzambe na bomoi nanga. Na pamboli bino tout d'abord émission oyo. Tika nzamba pambola ngwe kende liboso. Pote mosala na nzambe koba toujours. Kotatolama na monde entier partout. Na pesi merci papa Dani pour na présence na yo lisusu. Katikati na ndako oyo pote tosala mosala na nzambe. Ngai kombo nanga mama Aimé. Naza marié, mobali nanga aza mosali na nzambe. Aza enseignant de la parole de Dieu. Kombo na ye Dr Didi Umba. Tofandi na Irlande, na Newbridge, County Kildare. Toza kokamba mosala na nzambe, tozali awa na Dublin, na County Kildare, église eza na Newbridge. Tokamba mosala na nzambe wana, toza basali na nzambe. Donc yango wana kaka. Merci bisika maman na mobali na ye, donc état civil déjà marié au grand complet. Maman na biso marié, azosa mosala na nzambe awawa na molonga ni na ye. Maman na biso sango ekomeli biso na mboka Londres que l'insalamable est salemi. Bamsusu balobi nzambe akosaka, nzambe asalaka te. Bamsusu balobi nazela promesse ti na lemba na bayi nanga na keko luka nganga kisi. Na keko kota na ngai lodge po ya nzambe na bino ezokumela. Mama na biso, mama likambo nini oyo bobengisi DM5 eyaki na ndako oyo po otatola. To bana na muzindo eza nini likambo ngo nini ebandi wapi pe nini oyo nzambe asali na bomo na biso na bomo ya mama po lelo eza litato na bandeko nyonso bazolanda biso na DM5 bana na muzindo tokota zwata na yo expliquer balandi oyo baza koyoka biso mama. Na pesi nzambe merci pour na motuna oyo soki bomoni biso lelo oyo to liboso na écran na bino. Maman réalisateur a do tombola mwa mongongo pour bandeko bayoka malamu. Amen. Soki bomoni biso lisusu liboso ya betando ya mike na bino ezali toza kotatola ka monena nzambe. Oyo nzambe asali eza ya minene eza ya kokamwa. Ezali eloko moko ezali fondé te. Nazali témoignage vivante. Ndenge boza komona nga awa. Ngai mama Aimé étant que marié na utayi Kinshasa na landai mobali na ngai. Mobali na ngai azalaka wa déjà na mwana na ngai ayaka liboso Myriam ayaka na âge à 4 ans. Esengela kito ya nzela moko na mwana me nzela pesa makite. Mwana yaki liboso alandaki papa na ye nga pe nzamba ye kosala grâce nzamba fongoli nzela na ye kolanda papa awa na Irlande. Kokoma tokomaki na Irlande mais bien aimé naza koyebisa bino lokola mwasi nyonso tu lokola pe komama na mokanda na nzambe eke moto nyonso mwasi nyonso tu akobota eza ba promesse nzamba pesa mwasi nyonso. Tokomaki awa tovandaki na papa makambo nyonso ezalaki malamu mais na bandaki koluka kobota ezalaki te mabota ezalaki te nazwaki tango molai penza mpona kobota tofandi etanke basali na nzambe tofandi tukangai maboko te tokotaki na mosala na nzambe tobandaki kosalela nzambe tozokende koteya na kati na baeglise tozokende koteya mais toye kovanda na moma moko boye ndenge makambo na nzambe bandaki kotambola katikati na mboka oyo ezali kosepelisa susu biso te tomonaki vraiment olie tosala mosala na nzambe ndenge nzambe azotinda mais tozali komona badeviation ezalaki mingi na mosala na nzambe. Mama, siko ba déviation ezalaki mingi na mosala na nzambe ba déviation ke ba évangile ya mabe to basali na nzambe bazo kosala na nzambe na bosolo te yango e afetaki bino bien quoi. Amen. Ezalaki vraiment surtout évangile ya mabe. Évangile ya mabe oyo penza eyaki ko décourager biso. Tozo bondela, tozo partager maloba na nzambe na basali na nzambe o tozali kosala na bango mosala na nzambe mais esimba ikarate. Kozomona déception ebele tolobi ndenge nini mosala na nzambe ezotambola ndenge mosusu na Afrique awa na Europe mosala na nzambe ezotambola ndenge mosusu évangile penza oyo esengeli bana na nzambe baza kozwa yango te. Alors ezalaki vraiment ba déception mingi na kati ya mitema na biso.
tofandaki papa ye kozwa décision tokosala so mosala nzambe na mboko te tovanda toyaki kovanda tokangi maboko tofai na biso etanke basala nzambe tokomi kobondela kaka na ndako kozwa programme kobondela kaka na ndako mais kowumela na kobondela na ndako nzambe alobi non esengeli bokoba kosala mosala na nga na kati na mboka oyo mpona mema bino lokola basali na nzambe kati na mboka oyo na mema bino te lokola batu moko batu nyonso tu baza na mboka oyo bozali basali na nzambe basali na ngai katikati na mboka esengeli botelema bosala mosala na nzambe mais ezalaki pasi poto zonga na esika oyo vraiment tomonaki tozali ko se sentir benza liloba na nzambe penza eza lo yango wana te oyo peuple de Dieu sengelezwa toya kofana na ndako papa kangai kaka motema toza koyoka mongongo na nzambe na ba façon nyonso nzamba bibotele mabosala mosala na ngai papa na ngai lokola zaka pe na ba misala na ya sala kaza très occupé akoma ko sala même le dimanche mais nga esika na vandaki nazo kaka Saint-Esprit zo déranger motema na nga mais wana mama eza lokola neti Jonas pe kaka meke kokima musala na nzambe mais kola récupérer kaka na oui papa to koma ki penza ba jour mususu na fandi mo na lobi papa yo lingi ko koma Jonas alibota oyo afandi atalingaka apesinga réponse te nalobi papa si c'est comme ça to banda ko kendo te na biso bato ata na hôpital to zo bondela pona bato baza malade na hôpital mais nyonso to na nazali ko sala nazali ko zoka réponse te papa lokola zaki déjà déçu na ba évangile oto yaki okuta wa soki bolibo kende kote évangile na ndenge liloba nzambe esengeli omona ba porte kangameli bino alobi na kosala musala nzambe na mboko te malamu na zonga Congo nde na okosala musala nzambe mais nzambe pa zoloba te yo kaka awa okosalela ngo kaka awa na mboka o eyaki kosala nini papa ko nyonso tu tozali kovanda soki tovandi tolali même message nzambe azoloba botelema na mema bino te na mboka oyo lokola batu nyonso boza lokola ba missionnaire na kati na mboka oyo botelema bosala mosala nanga ezwaki temps ezalaki pasi papa boyaki amete na ika na décision na ye mais nga nazalika toujours ko wumela ko bondela nzambe simba motema na ye andima ponga pi na citation oyo ya stérilité ekangi ngai sans nzambe na kokene kozwa solution esika mosusu te nga moko pe nazaki convaincu na motema na ngake soki na saleli nzambe nde na obota mais soki na saleli nzambe te na obota te mais sikoyo ba barrière oyo ezowuta pa dadi nga na osala nini mais sikoyo mama na likambo noto lobi wana na bandeko ba mama pe bazolanda biso ba mama pasteur basi basali na nzambe quelque part pour moi ça musala na nzambe on les encourager peut-être papa na ndako pour na musala na nzambe mais moi na pas quand papa le bika lembi yé pas lembi afandi na yé ba kotipe la vie mususu mais ce que tout le monde différence que maman yo vanda ki kimiate dans quelque part ça maman ya mabondeli pour bible bi une femme sage bâtit sa maison parce que na moi muké toujours na parcours ni noko loba na ba mama pe oyoyo ba ko se retrouver pe na ka oyo papa lembi na musala na nzambe mama pe mona vanda lembi mais dade ça lembi na nga pe na lembi na to tika oko loba ba on en juste quelques mots pour to ko ba susu mama likamuna biso merci papa pour la motuna bible za ko loba la femme sage bâtit sa maison donc maman oyo zo kanga na tango oyo ba décision mususu papa ko ikozwa biso ba mama photo tala nguna miso ya bonzambe to yoka pe décision wana est-ce que ezali décision oyo komema lipamboli kati na libota oyo komema malédiction kati na libota ozomona et tant que mama place nyonso tu yoza ko yoka ngai décision nyonso eko kozwa na kati na couple ezala mama pasteur ezala mama évangéliste décision nyonso papa kozwa pour netine tali musala na nzambe esengeli kozwa décision wana ko tuna na nzambe est-ce que décision toza kozwa et outie pa na nzambe bien outie pa na nzambe te en tout cas place on a to sala bo kebi makasi biso ba mama on les a conseil na pesi ba mama parce que ngana monaki décision oyo papa yaki kozwa et komaki malédiction pour na couple na ngai en tout cas merci mingi maman toko ba sikoyo tango ozo chasus papa molende yoka na simo zo pelisa moto esuka kiboni na bandai toujours ko tungisa papa to kende ata na hôpital ko bondela pona ba malade au lieu to fanda kana ndaku yo mosali na nzambe komi ko sala na même dimanche o boyi na o makambo nzambe alobi na boyi parce que na za déçu
naza dessus nga lobi soki yo za dessus mais yo sala o eza ya malamu po batu ba landa exemple na yo basala nzambe ba landa exemple na yo ke yo tikala yo mtoza na vérité ozisu sokangi maboko siko vérité wana ekotambo ekoyeba na ndenge nini ke bango baza na vérité te yo oza na moi oza na vérité ozomona esengelo telema o loba na part du Seigneur batu o bakoyoka bakolanda te oyo aza na vérité oyo esengeli liloba oyo eteyama na moment oyo tokobaki na kobondela okobaki na kowumela na kobondela kaka na ndaku tokoma ekosangisa bandeko kobondela kosala ba programme ba prière ya ba jeune na kati ya ba programme wana to banda ekosala nzamba ekopambola nga na ekokoma na zemi nzamba ekopambola nga na komi na zemi na kumisa nzambe na pesi nzambe merci nzambe yo o répondre biso na tango molayo to umeli opamboli nga na komi na zemi na kumisa mama olobi malamu bandeko pe ba yoki yo oyo kozwa zemi mais eleki ba mbula boni eleki ba sanza boni ba poso boni ba jour boni pour monsieur pas vendre témoin genre maman pesi donc à une semaine donc ça mois 2 mois moi 3 mois maman limola manyola biso penda na bo pete nyonso pe na bon kengi nyonso mama esali mikolo boni bambula boni oyo lukaki mabota pe lelo nzambe ayanoli yo wana ezana no étape liboso oyo ezana no étape liboso nazoya eza maleme wana zema liboso nazoaki o wana nazoaki nasalaki déjà 9 ans nazobota te donc oyo ya liboso nano étape ya liboso bandeko bana nzambe oyo ezali étape ya liboso ezwi mama 9 ans po azwa mokumba na ya liboso tokoba mama nakendaki na hôpital baye koconfirme ke oui eza zemi zemi wana ezalaki bana mibale ya mapasa tosepeli tozongi mpe na ndako olie tosala oyo nzamba yebisaki biso toujours lokola nzamba pamboli biso tokoba na musala nzambe eza lokola to dévancer nzambe lokola osali biso bo tika biso pe tozonga rapidité toya kofanda na biso su na ndako tofandi na biso su na ndako tobandi kosepela na biso papa mokomoko na fandika na butu boye na sentir malamu te toke na hôpital ba confirmer que bana baza menacé bana baza menacé na lali na hôpital lobi na ngona tongo bana babini ezalaki pasi na bomo na ngai après 9 ans ya kozela papa ezalaki pasi oyo yokaka penza kosuwa mino ya kolela esili na bimi na hôpital nazongi na ndako mikolo nyonso nzamba asala na lela kaka makasi ya kobondela pe silaki navandaki papa azalika pembeni wana kokonsole ngai totalelaka nzambe oyo apesi biso akopesa biso lisusu ezalaki pasi basali na nzambe na Afrique bazobenga bazoremonte ngai bazoconforte ngai mais ezalaki kaka pasi mais lokola nzambe azaka na mabongisi na ye malamu nayaki kozwa kimia nayaki kozwa esengo mokolo moko na butu tovandi kaka nayebisi papa nalobi naza na posa na yoki posa kokumisa nzambe na butu wana tobandi louange biso mbale na butu tobandi kokumisa nzambe donc prière moko ezalaki penza ke wana ka nzambe ye moko nde muta sisitaki motema nanga atiaki esengo na bosanaki ke na uti kolekisa moment moko ezalaki difficile ya pasi tokoti na kobondela tokoti kaka tango tolingi kobanda ba premier sujet boye nzamba bandi koloba alobi ngande mutu na sisi na chesengo na mitema na bino po bopusa na pembeni na nga boyoka oyo nini nga na koyebisa bino sikoyo nzamba bandi koloba bana wana botala bandoki te botala batu te ngande mutu na zwi bango na kozongisa bango soki bino bosali oyo eza volonté na nga oyo nga nazotinda bino amen mama tochena moi pointe moi virgule muke conseil to ko pesa na bana nzambe omona pe musai na nzambe likambo songolo couple bosala nzambe malamu likambo songolo mona basai na nzambe leko liboso kaka ndoki ya famille mutabondi abundisi biso te oyo ezaka tata mwasi alingaka biso te yene mutasali kaka likambo oyo esala na biso boy mais peut-être bobosani ete quelque part bobenana ki musika na nzambe donc encore zo lobela biso si mon peuple sur qui s'humilie entend ma voix
et zongi et pas nangai ngape na kosani ni na kozongela nzambe quelque part mama likabo esalome kezaki moi leçon te onkola nga pesa mino ndenge bo abandonner ki musala na ndenge botika ki bolembaki. Merci papa ezalaki leçon munene pona biso ezalaki peza leçon moko munene leçon wana ezako côté ya biso tilelo que tozala ba fainéante na kati ya musala nzambe pe to tikate malgré to komona ba difficulté makambo ebele eza leso ti lelo ke to ko tikate na musala nzambe to ko continuer na musala na nzambe po oyo biso to monaki paso biso to monaki humiliation wana papa na moment ya mabota soko zoluka mabota papa humiliation ezaka makasi ba mokeri ko finga ko sekama na moma oyo tokoyi kotika susu te tokoyi kotika lisusu ata mokete pona musala na nzambe oyo totika po tomoni boye po eleki pasi po tosali boye nzambe asabendi biso matoi pe apesaki biso punition pona likambo tokoyi kotika lisusu ata mokolo moko. Amen, amen. Merci maman. Siko ali nzambe akomobenda bino matoi abi bana wana yende mutu a récupérer koba maman nzambe alobi bana wana ye mutazwi bango pe akozongisa bango na moment opportun soki bino bokosala oyo nini nga nazoyebisa bino botya na mituna bino na mema bino na mboka oyo te lokola bato nyonso na mema bino na mboka oyo lokola basali botelema bosala mosala na ngai nde bokomona gloire na nga bokomona kembo na nga oyo nga na kosalela bino mokili ekokama to silisi to bumela kisu na prière te to bandika ko adorer nzambe okumisi nzambe to kumisi nzambe to vandi tant prière sili to tikali ata 10 minutes à silence to komotala na ngana papa nzoka makambo ezalaki boye nzambe merci lokolo révéler biso oyo ezalaki posa na yo sala to fandaki to bandi ko bondela nzambe to banda mosala na yo ndengeni nzamba lobi naza elongo na bino pe na kotalisa bino sini moko po boyebake naza elongo na bino nzamba pesa biso tango to bandi mosala na nzamba nzamba pesi biso sale moko oyo tozalaki pendant une année to futaki eloko te nzamba lobi wana eza premier signe to futaki eloko te pendant une année to fandaki tozwa kosambela ba programme nyonso tout kaka wana une année to futi eloko te nzamba lobi wana eza premier signe alors bo continuer na musala nanga nde to bandaki kosala kosomba ba instrument ba biloko esengeli pona kokumisa nzambe to bandi ba évangélisation to bandi kosala musala papa to kotaki na profondeur to kotaki na profondeur kosalela nzambe to yoka bandeko ndeko moko soka lobi naza na posa koya kosangana mais naza na moyen de transport koya te papa ata 50 km papa zaye ko kende ozwa bandeko atie carburant ake ozwa bandeko baye bakumisi nzambe basambeli bazongi apo ake kotika bango tozalaki kosala ndenge wana évangélisation moko to kotaki parce que to yebi eloko nini biso to wuti kozwa donc to kokai ko s'azarder te to yaki ko continuer na ko salela nzambe ko umela na mabondeli malgré nzamba lobaki mais nazalaki toujours pene na nzambe ko bondela ko gêner papa ba jeune mususu na komai ko sala malgré nzamba pesa inga promesse mais na mona kike na otika la maboko croiser il faut sala quelque chose faut na tungisa nzambe wana faut nzambe wana pesa nga ba jeune mususu tellement lekaki na komai so na osala jeune na oyebisa papa te na oyebisa pe mwana na nga liboso te je commence ko relation na yo na nzambe soki ka nde ba moninga naza soki ka ba moninga nde naza fatigué mona batuni ça va ça va naza na ba prière mais ça va donc na umela ki na présence en nzambe ozomona biso ba na nzambe soki nzamba promettre yo quelque chose nzamba lingi biso to za ba paresete soki nzamba promettre yo quelque chose esengeli yo pe ozala tango nyonso pene na nzambe ezate ke nzamba asala lobaki ya kosala mais etant que moi na nzambe okani maboko ozomona bible lobi oya kosenga nde ekopesa melai na umelaki toujours na makolo na nzambe na umelaki toujours kolukelongi na nzambe nde mokolo moko na ye kovanda nzamba ekosanga grâce nzamba salinga grâce na ye ko constater que naza na zero na 2014 wana eleka combien de temps banda pour perdre ba ma passe ya liboso wana déjà sali déjà 15 ans donc tant ma passe ya liboso bakei na ye ko zela lisusu
ozeli sous après combien des années? Après 15 na 9 ans on est les kaki na fandi lisusu na yekozela na yekozwa ko concevoir ezalaki na 2014. 2014. Depuis 2009. Yeah. Tina 2014. Amen. Bana Nzambe. De 2000 d'abord pour Oya Liboso Aya 9 ans. Après Mama Passabaye Bakei Mama Azeli de 2009 à 2014. Patience. Ko wumel na sama kolona Nzambe. Mama Koba. Amen. Patience wana papa tikana na exhorter bana. Exhorter maman, exhorter. Zala free émission o esalemi pona yo po maloba o Nzambe a kati na yo o exhorter ndeko moko o ya luki mingi. Ndeko moko pa ndimi susteke no akozwa eliki ya pesili. Mama micro za yo caméra zali wana loba o nkola chena motema na yo. Amen. Naza ko exhorter ndeko nyonso o ya zwili baku ya kolanda témoignage oyo esengeli biso bana Nzambe toza na patience. Eza eloko moko ya motu ya makasi. Malgré Nzamba promettre yo, mais aza kotala yo pe patience nini oza nango na kati na motema. Kozela na yo eza ya ndenge nini ya koyima yima. Nzamba ngo pa lobaki, est-ce que Nzamba ngo kosala mokolo nini ngana lembi nanga ba mama bandeko nango bazokozwa libaku ya kolanda video oyo soki Nzamba promettre yo ozala na patience ko chako yima yima na motema te parce que Nzambe na biso soka promettre akokisaka nga malgré nazalaki nazali kozela likabo epai na Nzambe nazali kozela promesse epai na Nzambe mais mukolo moko te natikala likolo ba Nzambe kosala mukolo nini na lembi na ngai Nzambe ngo naza kosambela za kosala tete na yebaki Nzambe nini oyo apesaki nga promesse pe na zelaki yango wana bandeko nango boza kolanda video quel que soit problème nyoso zaka ya kobota te problème à maladie, problème à makambo nyonso, ce qui nzamba sa yebisio na kobikisa yo, simba patience elikia. Bible écoute za koloba na biso muto azangi kondima, azela kute loko epa na Nzambe te. Na wumela ki na kondima papa, nazala ki na kondima. Naza kokote na ba shop, kosomba bilamba bana, kosomba babiloko, na msongi da sombi na ye na bombi na tiena ndako. Na yebisi Nzambe et comment ils sont dans la prière na zubilamba nyonso tu na somba ki na telemisi liboso na zo bonde et musu na laleli yango na se na zo bonde na binzambe kondima na ngai ya misala na ngai yango yo nga na za kozela mwana Amen. Amen. et akosala ke na ye ko concevoir na ngambo na moni ke nzoto na ngai changer na sombi test ya grossesse na sala et puis singa négatif. Na kepa jipi nanga asalanga amoni logote. Mais na zoto nanga nazo sentir quelque chose qui ne va pas. Nazo ka bien te. Babo limbisi ba papa eza témoignage tokoloba moi essentiel. Mais na perda ki pe ba date nanga nyonso. Nazali komona so logote. Ngabi ndenge nini nazo mona eloko te mais na ba test nyonso tu bazo sala jipi asalinga eloko ezate nga moko na misali eloko te na yebisi Nzambe oyo ezali zemi kaka atako bango ba moni tatanga moko pe na sali na moni te nga naza na kondima Nzambe donc on dit na test donc test ya mokili simbité test ya hôpital pe simbité mais yo moko test na Nzambe bi o confirmer positif na confirmer papa nazaki na kondima na confirmer na bi na confirmer positif mukolo musu na vandi na ndako na butu na yoki vraiment tellement passe makasi na zu voiture na ki na hôpital ezaki butu papa azaki ta azaki na musala na bengi eka na bi landanga na hôpital na ki na hôpital kokoma na komi na hôpital basalinga test ba yebisinga oza na zemi ngalobi te naza na zemi ponga moko na sali na moni zeme ezati alobi ko chabiso tembete zeme yango yo to moni basali wana ezaki zeme basalaki premièrement na ba urine na ngai nde ba yeko confirmer que oza na zeme balobi moyo to tiko pe ezate photo kokota scan kana buto yo totala position mwana makambo nyonso na lali wana na butu babandi ba test na bango ba kotinga na scan batala boye mwana zate mais test ebimi que ozana zemi mais ba kena scan mwana zate bandeko likambo somo pe ya kokamwa osomo na wapi basali test
ya urine ebimi ke mwana zemezali mais bakotisi scan oyo penda microscope mondele oyo emonaka kati ya libumu ya bomama mwana azate mwana wana azate to azali bandeko bozona na biso kati na mkolo oyo ezalaki DM5 home video oyo ezalaki première partie na biso ya émission ya lelo tokoyeba est-ce que mwana azalaki kaka est-ce que mwana alimwaki est-ce que ezalaki mwana ya ndoto ya makanisi po ndenge nini elakisa mwana zemezali bakotisi na pareil ya mondele bamoni lokote. Alors soyez attentifs, suite ya témoignage oyoyo ezoya dans quelques instants. Boss la kabiseka bozali branché na www.dm5homevideo. À la réalisation, c'était notre bien-aimé maman Dina Kikala Sembolo Loboko en collaboration avec Papa Vicky, Papa Nabiso Zola, Papa Zola Vicky de l'Irlande. Kola Pambola Bino, nous sommes tous ensemble. À très très bientôt. Bye. DM5 sitabana nzambe okoyoka makambo malamu DM5 sitabana DM5 ezali DM5 ezali évangéliste Daniel Ozane loko tobi soki Satan alinga meka na DM5 akosala nini akosemuka C'est moi.